bana bozali koloba, bana bozali komituna ndenge nini, toko komela na kulumbimbi. Malembe, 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 bana nangai, malembe, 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 toko koma. Osolenge jaja lungala, bango bafandi na kamba. Bosi nangai kisulukire, bondi miake de bongo. Nasimbi fimbo ni bende. Kibabila tumba makina komba kibangu fula mwana. Miso mabino banso bana botala kuna na sanza. Ye wana anemi mwana na koni. Ye wana anemi mwana na koni. Koni wana kwandeke ili felo. Tembo oyo ya Mama Kulutu nazwa kiango le 21 février 2014 na 1h40 minutes. E bandelaki liboso namonaki Papa Simo Kimbangu. Papa Simo Kimbangu abimi après Papa Misatu. Papa Misatu balobi me maloba wana nakangaki yango te. Après Papa Simo Kimbangu kiangani aye kobima. Nga tuni mutu liboso na moni alobi me na yoki te. Na moni su Papa Misatu baye. Me batongo nazo yeba te balobi nini. Mbala moko Papa Simo Kimbangu kiangani ayebisi ngai. Boya kotikela ngai eloko wana oyo bomemelaka nga na kipoi. Na tuni nini? Boya kotikela ngai eloko oyo bomemelaki ngai na chipoi. Na 21. Eloko wana ngai na yebi yango te. Nga na yebisi yo. Boya kotikela ngai eloko wana oyo bomemelaka nga na 21. Bala moko pa alimwa. Après naye komona mama oyo akufi. Mama Nsalulu abandi koyemba. Ayembi na bando kipe kutu te. Tinga na lobi kutu. Me mama oyo akufi ayeluka nini? Oyesala nini pa na ngai? Ayembi na betikara. Na moni susu Papa Simo Kimbangu aye. Yo ozoyoka te. Mbala moko na lamuki. Nafandi alemba moko nazoyoka no mutu azoyemba. Bana bopesi ngai mbeka. Bana bopesi ngai mbeka. Ngai na jali mwasi ya libala bomema ngai na nkamba. Bana bopesi ngai mbeka. Bana bopesi ngai mbeka. Ngai na jali mwasi ya libala bomema ngai na nkamba. Bana bosimbili babe. Ngai Nsalulu bana bopesi ngai mbeka. Bana bopesi ngai mbeka. Ngai na jali mwasi ya libala bomema ngai na nkamba. Bana bozuili babe. Botikali bana bokotelengana. Botikali bana bokotelengana. Botikali bana bokotelengana. Kimpa vita tumba makina kombwa kimbangu fula mwana. Kimpa vita tumba makina kombwa kimbangu fula mwana. Botikali bana bokotelengana. Botikali bana bokotelengana. Miso mabino banso bana botala kuna na sanza. Miso mabino banso bana botala kuna na sanza. Ye wana amemi mwana na koni. Ye wana amemi mwana na koni. Koni wana ekeili felo. Koni wana yango boko tumba mela. Pasi na bino mawana. Pasi na bino bolozi mawa bino boko zanga kimya. Pasi na bino bolozi mawa bino boko zanga kimya. Amboti kalibana bokote.
engana boti kalibana bokotelengana. Ere asilisi akei. Era kendeki sikongai na bondo yemba nzembo. Nazo yemba nzembo. Natiki na ngango. Mais nazo sentir joie. Nazo susu. Croyez que nazo mais après nazo bike combien on a papier. Na fandi susu ba papa misatu. Papa papa kisolokele aye pesa nga voix base. Mwasi ngenda dia lungana bango bafandi nankamba. Mwasi na ngai kisolokele bolingi yakende boumbu. Nasimbi fimbo libende. Mwasi ngenda dia lungana bango bafandi nankamba. Mwasi na ngai kisolokele bolingi yakende boumbu. Bana nasimbi fimbo libende. Era kei oyo namoni vraiment eza solo nakomi sous basa. Après namoni susu papa Simo Kimbangu Kiangani boya kotikela ngai eloko oyo bomemelaki ngai na Chipoi. Eloko oyo bamemelaka ngai na Chipoi eloko nini wana? Après en tout cas na bando kipe yango te. Mais na tongo na lamuki ti na mabuti na tongo na lamuki na kipa pete. Mais nze na ko luka nzembo musu na yemba nzembo wana ezo yakaka. To komaka na ba presque ba 17h 19h. Na ebenga jeune fille moko boye na ya jeteki njili 3 na quartier 3. Na bengi ero moyena ya ezate. Nalali motima siko simba te nzema ngo ezo yakaka. Après nalamuki na tongo na bengi papa dirige mukolezo bongo ya na beti kutukara lobi nango nalali namoni 3 pigeons. Mais 3 pigeons wana ezali komi chaku bango misatu balobi après bazoyema ngana yebisi mais bino boza bandeke maloba oyo bino bozoloba ngai nazoyoka te. Bozoloba nini? Bayembi ere basilisi na yeyoka kaka meme nzembo oyo tozoyemba ya ngai nsalulu. Ere basilisi boya kotikela biso eloko wana oyo bomemelaka biso na 20 na Chipoi. Eloko wana boya kotikela biso. Natala boye bandeke wana misatu bakiti na se bakomi batu. Mais batu na yebi bango. Namoni papa mfumambaza na suka, papa dangienda na katikati, papa kisolokele na suka. Azoyemaka mwasi dangienda da lungana bango bafandi na nkamba. Mwasi na ngai kisolokele bolingi yakende boumbu. Nasimbi fimbo libende. En tout cas esala kinga kobanga mbala moko bakomo kende babandi koyemba nzembo lelo na 5h du matin ti 6h30 na bandaki kolandela nzembo yango epesi ngai courage lelo na kotika nzembo. Merci mingi papa. Tosalaki séminaire ya censure ete banzembo nyonso biloko nyonso wana elekaka na censure tozwaki moko na chaque groupe to na chaque chorale. Toyebi ete nzembo ewutaka na nzambe ezalaka boye oyo ewutaka na nzambe te toyebi mpe ndenge na yango oyo ya nzambe ekoko contredire bible te ekoko contredire maloba na yo te. Il faut ezala na logique epuis ntango bazoyemba fo koyoka suki ya moto ezotelema mosusu suki ya moto ezotelema te kaka ndenge wana parfois logique eza te enchaînement ezali te. Donc soki censure esali mosala na yango desordre nyonso wana ekozala te. Yango bandeko nyonso tozali awa tozali batémoin tomoni remarque papa sali biso nde epesi biso makasi ete na mikolo ezolanda meme ata lobi kuna toya kopresente baye baponamaki na équipe ya censure po balandelaka makambo oyo papa mbeteli so mabako te rateleki ndenge ogarantir papa garantir biso nyonso kolekisa eloko te oyo elongobani te na mibeko ya lingomba.
vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Tazareko Kende, qui vivra, verra. Désolé, Bino, Jomak na Kimbango 21. Soko sepeli na vidéo Oyo, pe olingo tala ba vidéo mosusu lokola Oyo. S'abonner na page na biso ya YouTube, Jomak 1. Kuno ko raté le côté ba message à papa de ngenda musique kimbangiste ba kilt makambo ndenge na ndenge Oyo ko lendi sa kondima na yo s'abonner na page na biso ya YouTube. Kuna en tout cas oko sepela oko mona makambo mususu nano monate parce que biso a to na système ya vérité pour les sans tricage. Kimbangu 21. Kimbangu 21 is number 1. Vous êtes bien sur Kimbangu 21. Kimbangu 21 is the best. Kimbangu 21 is number 1. Kimbangu 21. Njomambo. Vous êtes sur Kimbangu 21, number 1.